Natongo kutongo na musala. Ah, moi c'est nga comment faire fenga. So katika mbongo nze 3000 mati 4000 ko sala ki atrete. Ma pi mela yo. Atrete ba kisi mbongo. Salela. Te yo ferité libala ezaka wana. Bana nde bakola mais libala eza bino mbale. Oya libala soka bengi ma chérie yo ka ba muleni ti synthétiseur pain. Bando bota moi na chérie dans yo neti moi soda. Abaya yo. Ebi na ocha gate oui j'allais voter libala pe moi matangala. Moi na sekina. Oh, il va la faut provoquer. Au comment tu m'as sur les gars, c'est Fabi ma femme. Oh, on va sur les moi c'est femme, vous allez quand chanda ko été. Faut ba stratégie. So mon mobile outil musala yé. Toli na pesio. So mon kan yaya kendo late lambo isala ke zuwa. Wa pekisa ko wana molata kana kanai. Isala ko etika katika yo Tant que mon late on tombe ya kucho ngo ma ça passe ko bima. Côté me bando bang. Ah so na beti crochet pour bima poto ça na ko. Mana bima. Qui dit bossa ndako ou te ya kate sa nini? Okangi ete. Alors, ça là. Ba chema mikie. Au moins na mobala ba kusular na baro zo tije sular. Makamba kuta na ngona vie o ba beteli mabaku. A commencé à aller me lider bière te ma so pongi. Na miso ko tele sular o sa sular te makamba kuta na ngo ba choquer le cas. Azana moteme soka lo soda ke ndage. Maître yeba kote ya. So ko kola bia mingi bakola mabe. Ba nyos bakenda bar ba lingi kuitite. Makambo le cas soka lango te ko lotando ta biete. Faut que bana fi. Mais tu as un kilo ko beta katolo te ata me ma bible zo sambela na no kotilo la te ke ba mais ma bible va tonda ba faire ba bengwa te ton di ma te ba ko sambela te ba sambela te est-ce que nzela mula ba banda ngona mbango makasi na katika chokolo mbate ba ya sima ba ko double te ke ba ro sambela bible la le la te nana yaki na nane kwa lele la alors so mi chola pona ni Osanga bilamba utambola mutakala bango poto biso kisasa bakuta tokufa bango mbeti biso bitoko tonimba kate komesana bandunda na bamatembele mabundi konda so beti biso na piaka na hotema ba timbela fomela ma ebele batonda ba felisa bible so tami ko tamba na bango désordre so me ko bisa ino mto sambela ka comportement boy abandi ba felisa makasi mo ako kae ke bana fi comme so pesa batu ko sambela bato basaka na église alambela ba passer mais comportement mabe au katelo lingala na quartier pour so ko évanoui après bandoko ça amina lele asa yindisi na webi mabe maître milinga ko sala pia ki ali babete ba famille to ya nzamba yebi yo pourquoi mutu mbongo bakanga kaendo kitata bomi mutu na kisi osomona mutu mbongo bakanga endo ka bomi mutu nyosa ko batia ko pesa mo ba boya sala pia ko me ma charge nyosa mabe na famille kene matanga famille to yebite batama na kitasi mabatimbela yo tango mususu nani okobeta ma innocent au moins na mwana mobala ba kusular na baro zo tije sular makamba kuta na ngona vie o ba beteli mabaku a commencé à aller me lider bière te ma so pongi na miso ko tele sular o sa sular te makamba kuta na ngo ba choquer le cas azana moteme soka lo soda ke ndage maître yeba kote ya so ko kola bia mingi bakola mabe ba nyos bakenda bar ba lingi kuitite makambo le cas soka lango te ko lotando ta biete faut que bana fi ça le Rolanda va refouter ba bongisa ngo ko le kapana bino te mukolo kolongoza na souci oyo mukili ya nyongo comme siambo ya yo mwanza mapesi yo mbongo na mwa santé kitoko moni baninga pamba maître li mukili oyo oko polo konena bazala ba patron fa yo tala place basuka tala lisora ba konziminene ba dondo na mukili basuka wapi au moins na patron cha mbongo na banque ba milliardaire makufa na ba 57 à 60 ans papa moko piateur bo chola tu le ko 80 ans aucun moitié na bombi ya umbela na piaka na ye zambe témoin maître ko sakana kana vite oyebi mukilité fandanye ko seka mko na fulu te pe bete la fait comme ane bonisa ka batu na fête mo oyeba on a mingi lo ba mukie parce que likele na kata samba banga kanzoko pale kaina munene mutu mtako gasa lo mezira taina sukela ndenge pesa mela yo parce que soko sa munene la to liaka bien ko le kabiso ba tanto mike ndenge santé baka mela yo oyeba maître, vous savez bien. Ah, toi, ça, comme ça, la salité, ça, ça n'est con, c'est bon, matate. Amen. Ah, c'est ma fourmi, ça va dans le coup. Ça va s'engager qui va manquer bien de personne. Comme vous savez, c'est coup, il m'a dit. Alors, bon, yo, Kalo. Salut là. Ça m'a dit, on a le besoin, quand affaire de la on a raté, ça va qui pondi, Anima raté. Anima. Et comment on a la ponimba, ça c'est là. Il faut s'aller là. Obanga munena mukilité kangama na nzambe oyo koya soko tali ki un jour to kokufa otela muninga fier pona yoko lisolo ba finga biso nini 30 ans ndako to sela ka fufu to tanga te ba fantire bandaka kisenzo merci ye pa trois ko na famille bien ba poto le nyos tala ba jeep bandako tina Paris tina Afrique la zana bandako yandanga bien
bagarre de corps kolata bien moyen toko kae kochola biso l'air nyonso yoka tolio comment mukolo patron kokufa nga mobola kisenzo na kufi toke kutana ba voisin na cimetière ya Kinkole mutako benga na muninga banda kuna ba voiture sundoli ndenge ona ninga kota ba piakier na matikuna cimetière matiko zokola mutako kata vanité Korole ni sangana mukilipona bosa mona patron kufi ba tiata $100 la nzamba saka mopao 0 sur 100 tout est vanité kolenga raté maître bisanga mukile saka pona tangu muke soko kati motema nyoso na maye kolenga saka muninga te nzote za mabela pamba to batela kote to kokota lola to yaki ya nyongo oye libela te ko cha muninga fierté ato kati kofo kati mande fo nuna te ato bombisi ka pembe na yomba mwindo matame ko dessiner te ko kima nzela to seke ndo kufa lolendo no pona zonga mutu tant que l'homme qui l'a yaka tchaka batu kaka alors yo recherche baninga pona ni maître note en vérité ko le la raté ceux qui maté mabe ini famille na yo yana maté muso bateyo na pesa komi ko bangi na ndako note en vérité ko le kabo enfoutement sorcellerie blocage ya nini na pas exemple pantalon parce qui poche pour bamba ou négligé oui ko la tangu ko le lekio bosse no chema 3000 na poche autant blebe 3000 ko ça quand enfoutement de enfouté yo la no comment enfoutement la bénédiction la malédiction donc on va te passer sur que poche on a qui na mbongo me bunga moli ma gaspilla rien ba fanti rane le kitro to lembi mati ya ko bangisa Ezoya parce que nzambe na satana le ki makasi nzambe te c'est satana lingaka biso te na mato vivre si oza se galingaka yo ko bangaka te ko tia vi kaka maître non te en vérité na père exemple ami ki mto bangaka trop tant nzambe soki ko kite ko forcer te komoni ba on a ba voiture mingi ba bonga ba simba kisite azela kapeta anyoko ma ko le kayo nanga maîtrise na confiance elle va se payer mususu ba bonga na ndenga bien te mususu nzamba kinele patron mais na buto so ka pongite abemi apesa mbongo mapimelo santé na moi mopao mais na butu mbetu kitoko lokola inter mais soka bala la azo pongi banda fait un petit 4 le bela ko sumbanga lokola kweya po mais yo nzamba pimelo mbongo makabelo santé ya ofele olia badia tola na maya lobo tongo ba manali toko toko koma 6h ma oyeba esengo tu es sa saison yo sa côté ni bimande coopérer ko kanga pays faut titena no coopérater courage de belle bimaka na tongo bana makaro compagnie aba zonga na poko ma sachet yakate ele ko sebo mayo ebi bale moboya entraînement ma ocha bina match non 90 minutes pe mana mbango physique ko kandenge e bela schéma sa pratique ko coopérer rien so ko longi na tongo bokena kwa quartier bo bimina ba massa bando comparer ba voiture ndiro somba ta pina vélo parce ngana otamba na jipo te madalo wana neje bana o le salaire parce que pina vélo pambo so somba so le salaire na baninga bazana copie na masolo tant to ko ma kwanza le chauffeur kangi parler ndo il faut tana fungwama okominage ko luka bima na ote yo frère maître nzamba lingaka yo paso batela yo soka lingaka yo te ndo comité ti ko pesa fina au faute famille pauvre ye talinga te me courage ba nyoso ba bonga ba tamba famille cité ça positif na vie kangama na nzambe pe mukolo ko kufa te tika bilela lela église amunene ezalaka te frère église motema koto sambelaka ko changer te koto saki révélation na yebité to kuta na porte alola topanga banga to sabo ete bako finga oso babolole otanga te mosana baleki moko na parler na maman bachela ko lika baloba so ndeko na biso alfi biso beto sanene alors so lela ni frère ta condition fito vivre ngana yo so ça mutu mo ba fo ba kimona ba dunyos mais osana mwasi moko alela ka ndenga kutela yo boyete zamba pia ka mutu nyoso na degrafi na numéro na ye atozo ka 300 kemba osana mwasi moko alela ka pia ka wana ebele bako saba boma libana na bino me moya bakoka kutu moi sanga ko mesa na soko kosie na tango te na butu mo ala la bien allez là yo amen hein toni na pesa yo au 2013 courage ya lokola ba nene nyoso soko ça qui dit ba okubukana kwa famille pauvre na osongela chaque fois lenda est-ce que mutu afodaka na fête akipaka masanga na biloko bayela kaye alors saka na meso kaka langwa simba nzela we na famille pauvre makomakasi ondire mwana patron kona misalo ondire mopao risque ata otanga to lia français na anglais zanga sans frater bima kendo coopérer tant payer sa piaka amen hein soit tu batanga balinga ba copiter tant que de coopérer ah non moi j'ai beaucoup étudié ça on les a niveau na ngate tu vois hein qui ça sa piaka na crise zo de ma français na anglais piaka onena ah
sanga ta 20 francs mikate nyonso na nzela na bakoko ekomaka minene na misu te nana kolese na bachele kone na lowa yosaka na pays toza fololeka ta na Gabon amen oyo eza mokila mati kwata moto akotikela moninga tya bina pete folenda maître bacola basika merci championnat eza olelaka te soki obeta bato masolo ape akokoteka position bakocola yo maître soki otali bapasi okuta nango banda bomwana ti okufa te nzambe aza na yo naote ya ofre so te nde tofifaka mawa to papa mosusu aza akolisa bana 7 salaire ya moke me bana nyonso malade eza te même na famille bakamwaka ye comment papa Antonio na bana ebele salaire ya moke me bazovivre kaka mais patron aza na bana misato kaka tala bapoto me lake soso na hôpital nzambe soki akineli o grâce okamwa na miso bato komona ofo me na vérité oza à l'aise koleka patron mais na miso bato patron aleka yo mais na vie yo ozovivre kimia kono tando taki te okoponge te même kolaki tikwala okolota bien koya monene ezaka soso te ata matembele na bandunda soko oza calme matama ekobima secret ya vie mpe esa confiance na oyo ozoki kozala l'aise kozala bilulalula te vivre lokola koba atonda na komikitisa alia te simba posona ekuba mo atimbela ye batama